na maloba trop loba te po misa loba loba trop to mo baganga ganga wana ya zo ganga ganga bazamo ba rien mina zo bwa kela nani donc besoin dans la Paris ah bwa kela ba mail ya lien to bwa kela nani non bwa kela ba tutu kaluch parce que bozaka trois personnes ko bobe ta ba concert équipe na bino ba Victoria eh ba mail ya lien pe bazara na ba tutu kaluch jusqu'au zo bwa kela nani non na bwa kela mututé Emelia si Azaka président la Kin. Yende ayi chanteur même to bimisa e ngai chanteur na ngai po lobinin oyoka pa papa wimba okango Cliver la masa na nga a memande vocal e pa papa wimba même na nzembo mobimba ona ya kayabiso so tuni ba faire ba yebi ba staff London ba GBC ba so tuni fali ba yebi to beta na bango na tala la tan et pas vieux mosé vient na viso na kufa tant que y a robot ça n'a pas robot donc bah tu nions surtout bah Clinton tout le monde là bas amiqué bah zo y a tout le monde mais et dis nous y manger toi comme on a cité yo panja sango ya Congo ah yo panja sango ya Congo et dis nous y manger panja cité yo panja sango ya Congo émission qui toko ye ko talama panja sango ya Congo émission munene na kati ya Congo ils ont pêché la masolo ya solo donc Bisonya sosi manango 999 Panza sango ya Congo et dino image et dino image Panza sango ya Congo bana Paris bana Londres bana Belgique bana Hollande bana Suisse bana Canada bana partout Panza sango ya Congo et dino image bolanda yango po yango zana makambo a solo et outa kana source Edino il mange papa, Edino il mange, ye aswaka, tina sous, ata fin fond. Edino photo image, n'a pas.